Merci. Allô, bonjour, bonsoir à tous nos abonnés de Cool Media Télévision. J'espère que vous allez bien et moi, ça va. Big dédicace à celui que j'appelle Mariana Lokondo, Stella Riri Lazarias, la femme courte à la belle taille. Mon ami, merci. Big dédicace à Naomi Ingongo, Ingongo Chou. Ah, Naomi Ingongo. Mes big dédicaces à toi, mes big dédicaces à Emmanuel Nkulu, DJ, DJ. Je me présente encore à nouveau, Mariam Koulou, votre présentatrice de ce soir, comme d'habitude. Je vous avais promis que à chaque fois qu'on y a à dire, je serai toujours présente. Voilà. Aujourd'hui, je suis venue en parler de ce qui se passe dans nos églises. On va toucher un peu de côté pasteur, le comportement de nos pasteurs à l'église. Pourquoi? Il y a tant de questions, il n'y a pas trop de réponses. Ensemble avec vous à la maison, et ça, la ko, to zwa réponse. Tout ça, là, on bien. Merci à tonton Thierry Vita, merci à maman Françoise Vita, Dieudonné Maweja. Je vous salue et je vous aime énormément. Rapidement, tokota na sujet na biso ya lelo, on va parler ya pasteur Abatalo. Cette histoire esalaki mwa buzz, bato balobaki, mais bato balobelaki yango pas tellement. Aujourd'hui, nga na ye susu nango, on va parler de cette pasteur qui habite au Togo, voilà. Togo. Merci. Au Togo. Avant dans le Togo, le pasteur en question, le pasteur alataka batalo. Alataka na ye banzambala mais na talo. Eloko ekamwisi nga eza nini? Les pasteurs en talon aza pédé, aza transgenre. On se pose deux questions. Pourquoi ces pasteurs, il aime toujours mettre le talon à l'église? Même quand il est à la maison, il met le talon. Nous, on se demande, yango na ndako nazalaka na babasket te. Pasteur oyo ayebi na ye te ke non, ndenge eza boye, balataka lipapa to bagarçon babwakamaka na mwa bachaussure, tout ça, bamokasa. Pasteur ayebi yango te. Pasteur alula talon, pasteur akraka talon lokola likambo mosusu. Bino moka nde bomona na bafoto, esekisaka nga na makambo elekaka na mboko na basi. Komituna soki pasteur azalaki na kini bomwa bandimi ne baodéclarer buzz yango mpe ewumeli te. Mais soki ezalaki ka bapasteur na biso ya kini, mais ekomi likambo mosusu. Pasteur Joel Francis Tato auti kobala na ye awa, mais bobimisela ye bavoice ne yaki bapédé ya kala nyonso kaka mpo andima aza pédé, eh? Pasteur oyo azolata batalon dame na église fe mpe bolobela yango, bopanza nde bomesana kosalela yango somo ke mal. Bosali yango te, bosala yango problème te, bosala yango problème te. Bamakambo olobela eza ebeme, bolika makambo kaka bapasteur mpe eloko esekisa nga, ekamwisa ngai komona boye. Kandi ezalaka tovandaka, tolingi koyeba mingi. Biso bato ya Kongo, mwa kikongo sa eza deya na mwa makila. Tobi tobeta mwa tour na internet, je tombe sur cette photo. Pasteur bandaki kolakisa sœur okoyemba na micro, par erreur ekoti na monoko, tozoliesa bango concombre. Déjà deya concombre, concombre eza na bamakambo ebele. Il y a de femmes sales, quand tu vas chez elle à la maison, tu trouves le concombre, faut pas manger. Non. Kolia te. Parce que mosusu yango nde ekomaka tongo jour na butu. Eh, ekomaka pe tongo jour na butu. Siko navandi na raisonne, natali, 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 natali. Likambo eza boye. Donc pasteur oyo ntango abandaki kotia na kati église na ye, abandi obeta masolo ya tactique. Ndako mo olakisa bandimi ne kopratike, papa, eza classe te oyo kolakisa mondimi no ndenge nini basalaka. Papa, likambo nini? Nayebi kele baeglise mosusu ezala na bareunion, bamama balakisa basi konika bacaleçon, kobongisa ndako, chambre fo ezalaka bien, nde nanikaka mapeka. Na baeglise ebele tokoma bagynécologue, balakisa bino bakabaka, etongola tongola, ematisa kita, esala boye, soki mpe ndenge nini. Na baeglise baza tala ebele. Ngai elobelaka bapasteur, Bible elobi ne juge pas, mais ngai nazojuge mpe te, nazolobaka makambo ezoleka na baeglise. Tovandi mpe eleki su baton. Sérieux, mes abonnés, mes amours, mes lovely, mes amours, je vous aime tellement parce que sans bino mobulu quoi. Tolali, tolamuki, toujours à l'église, totombe na bavideo ya pasteur oyo azobeta bandimi na ye na nzete na église, lokola mesi aobeta bana classe. Mais en fait, quand même, biso mpe bafidèle to se réveiller quand même. Esalema wapi? Esalema wapi? Peu importe likambo yango, se mpe bodérangeaki mpo eza un comportement classe. Je vais vous laisser suivre cette vidéo, hein, pardon, vidéo, voilà. Et vidéo, pardon. Et puis, on va revenir pour le moi Congo ça mon show. Merci. Sèvitè sa mare anpil. Anpil anpil. Sa k fè w mare konsa? Kiyès ki vin avè w? Kò pa bon tande. Tande konsa. Di l kò l pa bon. Fò nou leve bonè tande. Prèske fini. Sou espedisyon t kanpe vwayaj ou wi, ou ta gentan vwayaje deja. Men chak anbasad ameriken rele w gon lòt bagay ki fèt. Men jodi a dwe bagay la dwe kase. Amen. M pwononse misye dwe vin la pou l jwenn rezidans l pou l al fè wout li. Leve bon sèvitè, fè sèviyèl pou l fè sèvitè. Merci Seyè, merci Seyè, merci Seyè, merci Seyè, merci Seyè, merci Seyè. Kòmanse lave l. Bon courage frè m. Nan tout bagay gen grâce. E m prè pou sa. E lè w ap temwanye a m ap temwanye avè w. Mete men w anlè, di yon bagay. Voilà de retour sur votre émission avec Mariam Mokulu. Nabi eh. Soki ezalaki eh, ya Maiki to Momo abeti boye na kati ya eglise to pasteur ya Francis Tatu moto abeta ye boye, bolingi yango boloba nini? Bolingi yango boloba nini? Oh, sérieux? Poko église mpe komi lokola likambo mosusu ngai azo comprendre te. Fo nayamba pasteur mombo tosolola nao bamakambo eleka na bakati église eza nini? Kofiekula batata mikolo, bamama mikolo, bafimbu bongo. Mboka na biso mpe bacongolais, banoir, baafricain, bomoni natambwisi bino motu, kasi alobaka bacongolais te, baafricain. Ah, sérieux? Eh, pardon, église ekoma lokola classe, église ekoma lokola université, église ekoma lokola marché. Bazobeta bapapa ya bamama fimbu boye. Pardon, fo boyesa biso bien, babanda déranger, bozo déranger yango babeti bino bafimbu bongo. Sérieux, tochange nao bacomportement na biso ya bandimi, surtout bamama, surtout bamama te, bamama mpe balekisi, bamama balekisi. Eh, likambo nini, likambo nini oyo bino bokomisa, bozwa baplace ya bapapa, bopesa badadi? Likambo nini bamama bozwa baplace ya bapapa, bopesa badadi? Aujourd'hui, façon une femme mariée, une femme, soit une maman, une mère de famille respecte son pasteur, ce n'est pas de la même façon azo respecter mobali na ye. Torespectaka bapasteur koleka mibali na biso babala biso. Admettons kaka que non, tolingani na ndako mona pupa siko eh, pupa siko aobetanga fimbu boye, eh, kale to lelo oboma na nga lelo, obomanga lelo mpenza, bomanga lelo, bato nyonso baoyoka kosali mabe, obeti nga, obeti nga fimbu na osala yango problème makasi, ki problème vraiment. Mais mama ondimi biso bamama motu toinfluence bapapa na makambo ya baeglise oyo, toinfluence bapapa na makambo ya baeglise oyo, tozwa badadi, tokomisa bango banzambe. Sérieux, on va suivre encore une autre vidéo là rapidement et puis on va revenir. Bino mobotala pasteur makambo osala na kati ya église, après boyebisanga so eza nini. Je vous laisse suivre la vidéo et puis on revient pour mettre la commentaire. Est-ce fini? So expédition de fait voyage, oui, t'as voyagé déjà. Men chak anbasad ameriken rele w, gon lòt bagay ki fèt. Men jodi a dwe bagay la dwe kase. Amen. M pwononse misye dwe vin la pou l jwenn rezidans l pou l al fè wout li. Leve bon sèvitè, fè sèviyèl pou l fè. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur. Mwen se la bel lòt. Voilà de retour. Vraiment napesi TikTok réseau na nzembo babimiseli biso kuna na TikTok. Nzambe soki ozongi te, biso moko tokokanga bisaka, tokoya kuna makambo ya boye. Nzambe soki ozongi te mamatisaka biso moko tokoya. Nzambe soki ozongi te mamatisaka biso moko tokoya. Nzambe soki ozongi te mamatisaka biso moko tokoya. Everybody follow me, follow me, follow me. Everybody follow me, follow me, follow me. Pasteur ovandi na kiti ya likolo, bandimi baye bafukami, moi ozosukola makolo na elongi na yo, bandimi basani basukolela yango mpe elongi na nzoto mpo elongola nini? Libabe, chômage, célibat, Blocage, to ba lien ya famille. Arrêtez de jouer avec les gens comme ça. Il faut arrêter. Un moment, il faut vraiment arrêter tout ça. Il faut vraiment arrêter. Il faut qu'on arrête tout ça. Allez-y prier. Normalement, on prie et puis on rentre à la maison. On part faire d'autres choses. Bamama bazali so na batante na bandako na bango. Pourquoi? Parce qu'on pense, on préfère passer plus le temps à l'église qu'à la maison. Bien sûr, toyebi ke toza na bacombat, makambo na biso, bafamille, tout ça eza nango, toyebi ke eza. Mais nous, on pourrait pas se comporter na bandenge oyo tose comportaka lelo. Na soni, na pasi. Na makambo tomoni mundele te, kaka banoir. Topesa badadi mituma mpasi, bamama bobongisa nango bacomportement. Soki okiti ofukami, toboyi te koyo ofukama, batya yo loboko. Mais kofukama ya pasteur azosukola elongi na makolo, ata baton de face ala yango te, hein? Ata sacerdoce yango, ata sacerdoce. Sérieux, Congolais, réveille-toi. Congolais, arrête de rêver. Congolais, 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 nabetisi ete Congolais, noir, africain, réveille-toi. Boti kosala boye ko, c'est la honte. Mibali na bandako baopema te, yango omoi mibali bazolingela bino kaka bambanda, parce que bozwi temps nyonso boki olekisa yamba église. Bolingi koswa suna mobali te, parce que bozwi temps nyonso to bolekisaka na baeglise. Il y a pas longtemps, ah, vidéo mo euti kobima lisusu. On va suivre ça aussi, on va suivre ça et puis on va venir, on va parler, on va encore mettre commentaire. Merci, merci à tonton Thierry Vita à balancer biso vidéo. E kiyès ke prezante pou marenn li? Nap tou pran men, se a, sè Jeral. Nap pran sè Jeral. Kiyès ou te chwazi pou marenn ou? Sè Rosemon? Anben si te sè Rosemon, nap pran sè Jeral. Nap pran sè Jeral. Pou ou prezante marenn li. Pou prezante marenn li, trè byen. Banm men, e ben men goch nou tou le 2 banm men goch. Dye fidèl wa nou alfa lomeka kòmansman e la fen. O non de Jezi Senyè nou di w mèsi, mèsi pou gras ou mèsi pou konpasyon w, mèsi pou swen w gen pou nou. Senyè w se wa dè wa w se Senyè de senyè. Tanpri Senyè kouvri yo, ini koup sa dan le non de Jezi ki te priye o syèl de syè. Voilà de retour, hein, de retour sur ce beau plateau avec Mariam Koulou, la mineure de la presse congolaise. Une chose, pasteur akangi bandimi na ye na église, abalisi bango. E akangi bandimi na ye na hôtel, abalisi bango. Toseka, tosepela, mais on s'est pas demandé. Pasteur akomani na hôtel ndenge nini? Mpona nini ka jour bandimi wana bayaki hôtel nde jour pasteur ayaki kokanga bango? Faut koluka nao koyeba pasteur akomai nao mpe na hôtel wana nao ndenge kotwana. Point d'interrogation. Tolobeli te, toyi sikoyo na partie ya obalisa bato. Toyebi ke libala il faut koleka na badot, baprédot, badot, bacoutumier, bacivil, après bokomi na religieux. Sikoyo yo pasteur okoya kobalisa bandimi ya bato boye, lolenge oyo ozosala oyo, baparent na bango bayebi? Est ce que ba mwasi na mobali à venir? S'il vous plaît, hein? Trouvez d'autres façons de punir biso. Ya ba lolenge oyo te, sérieux avec le pasteur, bosali pe trop. Bosali trop, bosali trop. Oke kobalisa bandi. Ah bango kutu babalisi bango na kati hotel. Pasteur Joël Francis na biso ya Congo. Abandaki kobenga bato soki okoti na hotel abengi boza na chambre numéro tel. Bosali nango ba problème. Mais oh, tout ce qui se passe sur le réseau, pourquoi bosembola yango mpe te? Mais soki ezalaki kaka congolais awa, he congolais ayiba mbongo, congolais aboma bavie ya bato, nde bolingi boya bolobeli yango ebele ebele. Mais tout ça bolobela yango te, botala yango kaka lokola ndako ezika. C'est méchant. Changez vos comportements, changez vos comportements pour changer la façon de voir les choses. Na porte ya lola, pasteur na yo oza te wana comme garde corps awa kendo eh o mondimi na nga bande ko respecter nga mingi, kotisa ye te. Même Bible esenga biso toluka royaume de Dieu, mais ya boye te. Avec tout ce qui se passe à ba l'église, ba pasteur, tout ça, c'est insupportable. Nzambe soki ozongi te, biso moko tokokanga bisaka toya kuna. Topréféré toya kuna, préférence tokende kuna, tonyokama, tondimi wana mpe tondimi. Mais avec tout ce qui nous vécons ici, on préféré te, pardon, on préféré te. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre mission Buzz avec Mariam Koulou. J'espère que ça ne sera pas la dernière fois. Je vais encore revenir. On va parler de buzz. Quand il y a de buzz sur la Mariam Koulou, je serai toujours là avec vous. On va parler de beaucoup de choses, hein. Et quand il y a actualité buzz, moi je suis là. Je parle de buzz ou de buzz. Voilà, continuez de vous abonner massivement sur notre chaîne. Partagez, commentez nos émissions. Et ça, like, nga nazala toujours wana. Si bokommente te, bopartage te, esa bien te, esola te. Je vous aime énormément. On se retrouve prochainement. Bisous, bye.